mieux fait que Tielele akoma alongwa jet set a se retrouver na la team Wata. Ouais, nga kolongwa na nga ezalaki bankoa ezalaki ke kolongwa mosusu toyebi motu fo alongwa il faut asala mabe babengana ye obi asala mabe moko eza grave babengana ye me ngai mabe ezalaki te yaya banda olinga kozala trop na ngai te parce que biso te tozosala mosala mais parmi tozosala mosala ngai mpe nazopesa meilleur na ngai mais yaya azocomprendre ngai te yaya azosala ngai banko nazozwa baniongo na bapalais oh. Bapalais naofuta te. Affaire Blana, Blana Mosaka, tozomoni awa azomanke président notre réaction no tant que artiste et musicien congolais. Nani azomanke? Blana Mosaka. Bon, bablana, bablana wa baza bato oyo ntango na otala bajournaliste bazobeta masolo ya Blana na Wata eswanga makasi en tout cas vraiment eswanga makasi. Mama na nga kufa mpona 900 $. Nga oyo bopimeli 900 $ mpo mama na nga abika abika. Nakota bova 12 heures moi jour wana so nayebana deja na goga avant na nga nakotela goga po mayele esilaka nga. Mama ye mo esengaka mbongo à tout moment. Mama batie na mama totya babenga yango nini? Mama totya lokwa mwana na bosani. Mama alinga daye esenga mbongo mpo atya na bonbonne kenda mbangu yango beta lisolo te so yanga makasi. Donc nakiso nasola na ye ozobanga bato bakobisi yo osole nini alonga tika tika makambo wana. Donc oza na temps osola na leader na yo te, oza na temps même ya koseka na leader na yo te, oza na temps même ya koyebisa eka na yo te. Moko ozomona mikolo oyo ata opia mbongo te mais moral ekitisaka musicien. Tielele ezala calme moni petit esprit nini yango mare abeli eloko ya kosala mpena ke nalongwa mpena jet set eza nde makambo mosala na nga négligé. Mama na nga abeli akufi nabandi kobela kokufa nyonso nakenda kotoke ingratitude babengana nga place makasi parce que Blana aza chanteur te. Blana oyebi avant bundana na papa oyo obeta papa moko boye oyo oyokaka aza champion mais yo oyebi nano te fo bana na bana ye parce que nga mona nde naza boye Blana nakoligote fois 3 4 5 6 na makambo etali kofinga te koswana te art. Blana aza chanteur te. Oui. Atielaka bino libaya na nini na kitambo kuna bino botindela ye bapolicier de façon ke babengana beta te po babi toto nde relation nde relation yango wana babengana Blana batindela ye bapolicier abeta te na nini na kitambo. Bakombo ozotanga wana moni bakombo otanga bablana mpo na nga eza mpenaki laka yo te Stefi yeye olali na nani ye nga wayo mawa mawa na baensoni mawa omba na shako yozateli ya nzi na kati ya motema atosali mokusa kolongwa facilement soki opimeli nga te dezeta na kondima na nga na laboure na maboko sans salaire pour te supplier eza yo na senti ke awa bien que eza musique mais sur le nom de ma mère mama nanga kende nasa mabele nazoloba te mpo bapesi nga million te, nazoloba nde vérité awa. Sur le nom de ma mère nasa ya mabele nalingaki trop même ye mwana mabele ebiki nalingaki makasi na regretta pourquoi akenda natangi ye na nkombo ya carrière na ngai na ya mama na nga na ya mwana na nga awa. Soki okoti omona mpenaki bayambi nga bien baaristote bayambi ngai bachampion voilu bamanseku na mbonda so comprendre bayambi ngai kitoko. Mais biso kuna soki oza lundi okoti lundi mercredi mama osanti ke ah motema mabe eza. Mais il faut pas plaisir yo quand même, bakota bongo te partout, ata na université. Donc kuna ata babeteli yo te, soki okoti ovandi, okoti lundi, mercredi mama osanti ke ah motema mabe eza makasi hein. Bonjour, bonsoir, na balandi nyonso ya Vision Plus Télévision avec votre humble servante Janine Kalanga la souriante, autrement appelée maman chérie de la presse congolaise. Esalaka nga bien ntango nakotaka na bandako na bino sans autorisation, mpe nayambelaka bino toujours bainvité selon bademande na bino. Par là nazala ingrate te ya koremercier baoyo yanga. Premièrement, un grand merci à toi Bella Dinganga la patrona, merci beaucoup pour ma confiance. Dadi Bénédicte Lema Zola, prophète Christian Lema Cohen, Saint-Père Tantine Zet Lema, Mama Irène Lema Madia, Michael Adasia, Airways, ma copine, de gros bisous à toi, Solange Maïka SM, la réserve, de gros bisous à toi, Mayaya chérie, très cher internaute, lelo naza na moko ba invité na bino oyo na sala toujours kolukela bino oyo baza tellement spécial mpo na ngai. Na numéro na ngai ya lelo toza na siège ya Héritier Watanabe, Toto ya Tembe, nayambi moko ya ba oyo ya ba musicien na ye na kombo ya Telele oyo tokodécouvrir na nzela ya émission na nga. Ekozala bien Lebrun Kikoma, soki toza même langage na yo, ofungolela nga plateau na nga mpona yamba invité na ngai ya mokolo wa yo. Bonjour, bonsoir. Bien mère na nga, nde niveau bien kaka yo, meilleur mpe. Ah merci pareillement. Boni santé? Santé pepele, na profiter kopesa mbote na ba partout dans le monde, na ba spiritas nyonso oyo baza na monde. Telele yeyo, telele yeyo en forme, santé kitoko, donc mamutu kitoko avec Goga Totorino moto na tembe. Donc bambote na bango tout partout dans le monde, donc babonne année na bango tout quoi. Donc merci. Première question na ngai eza par rapport lelo tomeka mpe kodécouvrir, eza mbala liboso na yango na plateau na ngai. Nayebi ke déjà orépondant déjà epa na différentes chaînes, mais lelo eza première fois na yango na plateau na plateau na nga, pardon. Meka mpe tozonga mwa ye na arrière. Tielele avant aya na la team Wata, azalaka na Jet Set. Qu'est-ce que fait que Tielele akoma alongwa Jet Set, a se retrouver na la team Wata? Ouais, nga kolongwa na ngai ezalaki bankoa, ezalaki ke kolongwa mosusu toyebi motu fa alongwa, il faut asala mabe babengana ye, obi asala mabe moko eza grave babengana ye. Mais ngai mabe ezalaki te, yaya banda olinga kozala trop na ngai te, parce que biso te tozosala mosala, mais parmi tozosala mosala ngai mpe nazopesa meilleur na ngai, mais yaya azocomprendre ngai te. Yaya azosala nga banko, nazozwa baniongo na bapalais, bapalais naofuta te. Ntango yo ozobetisa nga concert te, ozomemanga ata place moko te, misias akoki kosa sortir azwa mo eloko. Ntango yo omemi nga na voyage, motu moko akokabela nga mpe nazongi nango kini, so bakabeli nga voiture, bakoyebake na asombeli nga yo. Soki na voyageaki place moko boye, motu moko basombeli nga lupango, bakoyebake na asombeli nga lupango, eza yo. Parce que ntango yo ozosala nga baprivilège wana te, oyo misi azalaka nango epesaka esengo na misi atravaille makasi, ezosala nga ngo te. Nga mpe nazo raisonne ke nasali mabe moko te, mais problème nini nasali? E namonaki ke ndako niongo ya ndako na tosombi bandako te, mwana ntshike ezokata nga moko naza yaya baleki, atala yeke awa naza valorise te, mpo naluka place moto oyo avalorisaka bato, moto oyo aza donc aza déjà goga. Oh. Ouais, aza déjà goga. Aza déjà goga. Koma tozonga mpe kaka nao na question natunaki liboso: est ce que yo ovandisaka ya yo, sololi na ye, oexplike baproblème na yo mpona comment je fais? Toyebi ke quand oza na orchestre, il faut oyembaka, oprestaka, ekoki ozala baconcert en plein air, baconcert privé, oza wana parmi bamusicien misusu ndenge bakendaka. Mais yo sikoyo dans le pamba kaka boye, oza na eloko moko ya ccc te osalaki oyo ezalaki osalaka Ferre Gola abetaka makambo nokara? En tout cas eza omoni biso awa neti na latime ya Totorino ya tembe, so naza mposa osola na ye, aza mondele, aza ouvert, aza penaki donc Telele Osali na sepeli nango te, na corrige. Nayebi ke papa gangeli nga mpo na se corrige na likambo amoni nga mabe. Donc aza ouvert par rapport ke non, ah, exemple naobela, akopa penake wi nselele azobela, azoconsidere penake wi abeli mpo ya lokuta mpe eza, mais ya solo mpe ezake non, wi abeli. Parce que biso kuna bamakambo nyonso wana ezalaki te, kobanga ezalaki, motema mabe elekaki. Ozomona question nasola na ye, ozobanga bato bakoyebisa yo osole nini, alonga tika, ah, tika makambo wana. Donc oza na temps osola na leader na yo te, oza na temps même ya koseka na leader na yo te, ah. Oza na temps même ya koyebisa eka na yo te. Moko ozomona mikolo oyo ata opia mbongo te, mais moral ekitisaka musicien. Tielele ezala calme, moni petit esprit, ah, nini yango, ah, mare abeli, ah, eloko ya kosala mpenake nalongwa mpena jet set eza nde makambo. Mosala na nga néglige, mama na nga abeli, akufi, nabandi kobela, kokufa nyonso, nakenda kotoke ingratitude, babengana nga. Place naye komonake non, mpo nasala vie na ngai ailleurs. Ngai nayebi obeta ballon, ah, ovandaka na club oyo ndeni, fo naluka club moko nabeta ballon oyo bayebi kovaloriser musicien. Et puis natali mpe nazalaki na bacollègue, nazalaki deja na bayaya, tobanda kosolola deja kati, tokutanaka mpe na ba MC na baville. Azo positionne na osala test na nga mpe, naye mpe nasali test na nga mpe na ndenge bazwi nga mpe epai ya Totorino ya Tembe. Bino mo bozomonake même test na nga na lelo, osantiki na na santé pepele, makambo tu pepele, litame ye mandefu ezongi pete. Différence ya makasi, parce que awa awa c'est d'abord le musicien. Awa, c'est que moi j'ai compris, awa oyo namoni déjà na temps oyo bazo, oui, tout le monde respect, mais bazo valoriser nano musicien kaka mpo na nga te. Même bango na bango nde nakuti, nakuti bayaya na kati ya orchestre. Donc bango na bango santi baovaloriser na musicien, eza eloko mo déjà malamu, bazoconsidere mosala ya motu. Mais siko biso mpe tozalaki, ezalaki naki considération eza te. Oke okei, mafu mafu, oza nani? Non, pesi pasi. Je te dis la vérité, awa non, nga déjà bino bozalaka boye, balobi ingratitude elala epa na bino baartiste musicien. Ere oza epe héritier, ozolempa ye, ozobwakele baéloge. Ere okolongwa, ochange lisu maloba. Te, balobaka TV eza radio te. Te, nyonso oyo nazoloba na ye awa mpona koloba kofinga te. Nga ata chanteur, nga naye kofinga te, mais nazoloba maloba oyo, makambo oyo esali bato bacomprendre que pourquoi j'ai quitté na ye la team. Na quitté kuna parce que droit na nga bazovalorize nga te na makambo nazosala, parce que j'ai quitté yango. Moni na ye place oyo moto avalorisaka bato, c'est-à-dire leader oyo soki oye na makambo na yo, avalorise yo. Soki oza na art na yo, abimisi yango, à condition ozala respect, orespecte aire, orespecte hiérarchie ya mouvement, orespecte makambo nyonso. Omona makambo eza pepe lokola basediki mbongo, bamishka ngandu, babombo de Madrid, baanakula, bagires foudre, bachampion certifié, champion voilu manseku na mbonda, parce que bango moko nano bazovaloriser na bango musique. Biso biso mpe touti eza bavalorisa musicien te. Manfu manfu, ah, ye nani? Yo moko nano oza danger. Ah oui, oza danger, mais oza sous besoin na bato oyo baza pembeni na yo mpe. Donc kuna naza na makambo mosusu nakoloba te ya mabe, parce que nakoloba te. Nga naye mpona nga azoloba nde badroit na nga oyo nga nakitele kuna. C'est-à-dire boza bana 10, mais 9 bazopesa bango bavaleur nyonso, bobanda nzela moko court, mais yo baopesa te. Mais mc, yo oza mwana mayele, mc koleka mwa 2 3 4 wana, mais bazopesa yango te. E namoni ekomi des années, naza yaya baleki, naza na ndako, nasupportaka, naza mwana yango. Nazwaki décision mpo na kolongwa bien. Bango balongola nga te, moi-même j'ai quitté, nakenda ti bova, nasenga passeport na nga, naleki frère Charlie Prince, na dénoncé que moi j'ai quitté Jet Set, nasenga ye passeport na nga. Bavideo ezali, bato bamonani. Ouais, otana omona un mot gouve azokosa nga, babengana ngai, nga babengana nga te. Puis ngai mpe nde naza awa, Maison Mère, natikala jamais kocalculer yango. Oui, eza orchestre monene, eza orchestre na biso, mais nazalaki na idée ya kuna te. Ngai nazalaki kaka na idée ya Toto. So azalaki na posa ya kuna mpo bango bayebaki ngai naokende kuna. Non, ngai nakende kuna te. Ngai nayaki pa Totorino ya tembe. So mpe nabe nakende kuna, ngai nakende pa mpe na soni ezalaki bango bangai bayeba idée na nga te. Moi-même j'ai quitté l'orchestre, nasengi passeport na nga, naleki te mpe pa Charlie Prince, na dénoncé que j'ai quitté l'orchestre. Après navandi, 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 nde sikoyo naye kozalaki, naye kosala test na ngai, namoni badénonce ke batest eyali. Nasali test na ngai. Koga Zungu, Koga, il est grand chanteur de charme, akolekisa talent te parce que ye moko aza na grand. Omona, ah, eza, ah, eza esprit pena Wenge, c'est-à-dire couleur ya bastyle eza ebele awa. Sikoyo différence nini omoni ere oyaki, les artistes oyo okutaki a bayambaki yo motema ya kofungwama, ou bien baguerre d'esprit kaka ndenge ezala, baobeto ba 12 mpo baobi Wenge 12 ne tombera jamais, to ozwaka mwa ba 12 mo ya cc? Non, awa lokuta mabe te, eza miziki. Mais oyo nga na sentir awa na oyo place nazalaki, na sentir ke awa, bien que eza musique, mais sur le nom de ma mère, mama nanga kende nasa mabele, nazoloba te mpo bapesi nga million te, nazoloba nde vérité. Awa, sur le nom de ma mère, nasa ya mabele, nalingaki trop. Même ye mwana mabele ebiki, nalingaki makasi. Na regretta pourquoi akenda. Natangi ye na nkombo ya carrière na ngai, na ya mama na nga, na ya mwana na nga. Awa soki okoti, omona mpenaki bayambi nga bien, baAristote bayambi ngai, bachampion voilu, bamanseku na mbonda, so comprendre, bayambi ngai kitoko. Mais biso kuna, soki oza lundi, okoti lundi, mercredi mama osentir ke ah, motema mabe eza. Oh. Mais il faut pas plaisir yo quand même, bakota bongo te partout, ata na université. Donc kuna ata babeteli yo te, soki okoti, ovandi, okoti lundi, mercredi mama osentir ke ah, motema mabe eza makasi, hein. Je te dis la vérité, c'est le nom de ma mère, nalinga mama nanga trop, maangoma nayembaki trop na vie nanga, c'est le nom de ma mère. Et puis awa okomona te ke moto aza na carrière na ye, aza na art na ye, babomba ye. Non, awa babimisaka motu. Ozomona baAristote, filme na Aristote, filme na Aristote, filme moke. Napesi exemple moko, omoni yango, omoni nasombela yango, boyebi ti Goga. Siko biso kuna to eza vérité, ozwa eloko ya basombelo. Eh! Na kati kaka wana, tika na kati wana. Ata ye este okozwa te, okozwa te. Ayebisa yo o nga mpe na bana na ngai, nga mpe na bana na ngai. Oh, mama na nga kufa na cause ya so ezaka neti mama na nga azaka na latime awa. Mama na nga mbadaya te mpo biso ba 1000 $, ba 900 $. Mauvais souvenir. Nayemba na Velodrome, bato bamona lokwa nga nayemba, mais na raisonna makambo ebele mpo nga na bato nyonso nayaki na mposa mama na nga alia mbongo ya miziki. Mama na nga nyokwami trop, mama na nga nyokwami trop na makambo etali musique. Amona nga nde naosouffrir, nazalaki na mposa mama na nga aliala. Mais ngai mama na nga kufa mpo na 900 $. Natangi nkombo monta wana, mama na nga kufa mpo na 900 $. Mama na nga kufa mpo na 900 $. Mama na nga kufa mpo na 900 $. Nga oyo bopimeli 900 $ mpo mama na nga abika, abika. Nakota bova 12 heures moi jour wana, so nayebana déjà na Goga avant na ngai nakotela Goga po mayele esilaka nga. Mama ye mo esengaka mbongo à tout moment. Mama batie na mama totya, babenga yango nini, mama totya lokwa mwana na bosani. Mama alinga daye, esenga mbongo mpo atya na bonbonne. Kenda mbangu yango beta lisolo te swanga makasi donc eh, eza eza makambo ya vie ah, aza kaka vie na nga ngai mpe naye na ngai place oyo motema malamu eza mhm. nasala mosala na ngai epuis nde naye awa baspiritas naye mpo na sentiment te naye mpena nasala boulot bo aprecie nga naye epuis na babolamu nyonso oyo goga olakisa nga na promete bino eza tv nakolinga goga mpena na motema ya so mpo nde naza deja oyo nao sentir deja na totorino na wata bino bokomona yango te donc nakomi deja kolinge trop. Donc nakosala mosala na ngai elongo bani, nakozala toujours patient na totorino ya tembe. Eh, merci beaucoup, oza toujours patient na totorino ya tembe. Euh, affaire Blana, Blana Mosaka tozomoni awa azomanke président notre eh, réaction no tant que artiste et musicien congolais. Nani azomanke? Blana Mosaka. Bon, bablana bablana wa baza bato oyo ntango na otala bajournaliste bazobeta masolo ya Blana na Wata, eswanga makasi en tout cas vraiment eswanga makasi, eswanga makasi parce que Blana aza chanteur te. euh, Blana oyebi avant bundana na papa oyo obeta papa moko boye oyo oyokaka aza champion mais yo oyebi nano te, fo bana na bana na ye parce que nga mona nde naza boye Blana nakoligote fois 3 4 5 6 na makambo etali kofinga te, koswana te. Art Blana aza chanteur te. Aza chanteur te na Mais oui. Atielaka bino libaya na nini na kitambo kuna, bino botindela ye bapolicier de façon ke babengana abeta te mpo babi toto nde relation nde relation yango wana babengana Blana, batindela ye bapolicier abeta te na nini na kitambo. Bakombo ozotanga wana, moni bakombo otanga bablana mpo na nga eza mpenaki laka yo te. Stefi yeye olali na nani ye nga wayo mawa mawa na ba insomnie mawa omba na shako yozateli ya nzi na kati ya motema atosali mokusa olongwa facilement soki opimeli nga te dezeta na kondima nanga na laboure na maboko sans salaire pour te supplier eza yo Willy Manzeku ata na présidentielle soki candidat katani azalaka na mille chance ya kozala ta sénateur pesanga ta kikuku ingénieur na motema no e l'essentiel na vivant toi po te nazwa kimia. Ce n'est pas possible yo boyi nonga en plein air yo bebisi ker nanga Rosalie na oza comprendre. Ah, bablana lisusu nakoyemba boye na bakomba Blana vomi kuna yemba nanga Blana il n'est pas chanteur. Bolingo nabondelaka ntongo butu moi nazwana te ya note nzambe nayebi oza miniso mini mpenza na ozela ose manifeste sala te miracle Stefi memelanga na fololo yo moto prometaki ngai maître 700 bolingo nabondelaka ntongo butu ntongo butu eh, eh. Bolingo nabondelaka ntongo butu champion voile deya eh. Bolingo nabondelaka ntongo butu eh. Ntongo butu eh. Ayoleli manzeku eh. Na mbonda eh. Fo bayemba omoni biso tokoloba suto te. Blana il n'est pas chanteur avant ya kocompare Blana na maître supérieur mpo ye aza nzambe fo yana na biso baangelu bagabriel. Est ce que Blana akosala guerre nanga na mamachan? So déjà moto azosimba mokonzi na yo seke aza capable. Te, eza lokwa neti ngai naofinga président Guinée, est ce que ayebi nga aokipe yo te? Vraiment. Ofinga na kuwa na bino mais président Guinée aoyoka nde yo tobiangema. Vraiment. Wata na niveau nete mare botika kolobaka bongo. Wata ye afa koma nanu aya nanu mpa wata fo ya nanu mpa banselele sacré goga yebi makambo oyo. Donc napesi mbote ya mosika na CG na so Rubenge CG Bogard, donc voilà quoi. Merci beaucoup Telele ndenge orépondre invitation na biso. Banda obanda carrière no, est ce que toyambi alanga nzembo fo oyembela biso? Déjà osali mwa vocal ya nzembo ya Boga. Okoki osalela biso mwa sélection ya bavocal na yo oyo okotia na vie. Ouais. Makati yokamelo mpe oyo, j'étais petit mais à présent yango naza kolinga basalela yo monument ya mwasi kitoko na gare centrale, bibiche ya José Lomata na ngai oya Diomi Ndongala, maboko pembe wana ya kala. Naye lisusu na dynastie po bavoka na nga mpe esala kuna. Lobela ye tika kolela, bolingo ekozonga te u mpo naleli, naleli moto oyo balingaka mingi, aza lisusu pembeni na nga te. Océan Dielu, papa na Kerene, ta façon de vivre me fait toujours du bien quand je te vois. Son Excellence Jean Ngoy Mvunzi ya mama Angèle Ngoy, femme de cœur, Dadi Mavungu Vungule ni bombungu, bienvenue mwaka. Ah, eh. Na ye susu sikoyo na latime nde biloko tobombi, fo bayemba mpo banzembo eza na latime. En tout cas batiaka monoko na mpo nayebi bango, bango bazalaka ata bana bango na force wana te, mais na TV kaka bopréparé, bokomona boye. Me nga mona na kati na na miso so batake biso, toya kolemba, babeta biso, nayebi bango. Mais sikoyo biso awa babiloko yali Trésor Boutique, oyebi ndenge ayoyo toboyaka mpo bacameraman, oyebi kaka bato mosusu bango mpe ozwa baplan, donc babiloko ezali. Merci beaucoup Tielele, eza esengo na ngai ya koyango na plateau. Toyebi ke tozwi en pleine répétition, tozwa mpenza temps molai te. Donc artiste, depuis kobandi mosala oyo, ndenge mosala kala ya misike ezalaka kokendele na lelo, ozomona différence? En tout cas awa awa mpena naosanti ke CG ya mouvement, mais aza bien na bamusicien na ye, badisciplinaire, bachef de rep baza bien na bamusicien bango, baexagéré te ke aza chef asala makambo moko te, aosala makambo so apesi ablame oyo na mosala se kosali mabe. Parce que baplace nini touti, eza baplace oyo tout le monde est chef, pire petit ya prêtre chef, oyo ngai boye chef, oyo ngai nakoyebisa ye. Donc kuna biso kuna songisongi eleki nde trop, kofundana te ya biso kuna sikoyo eleki na sens nini. Prince moni alobaki kutu ye kutu boye moye pa tuna yo baconfirme yango te bongo. Fo ntango oyoki likambo ya moto mosusu bakoseli ye, tuna nanu nani yaka, nani yaka, nini owela ye. Donc awa na la team naosanti mpena ke orchestre, quand on parle de l'orchestre, donc orchestre balwa nango eza besengo nango, eza bamakambo nango ebike na otambola boye te, mpo natambola tambola boye te. Donc ah, Xavier Lopez natambola nanga boye, ah naotambola boye te, Rosaline na Rosine naotambola nanga boye te, nani, ah, l'honorable Trésor Muchiki naotambola nanga boye te, ah ya Pongo Pontiac. Donc oyebi deyaki awa naosala boye te, naosala boye te. Donc voilà, non, même Yannick Ini ya Rombox, acteur à film, ayebi makambo te. Ok, merci beaucoup. Tokomi déjà ochuté na émission na biso ya lelo, un mot de la fin par rapport à numéro ya lelo. Opesi mpe bambote na yo, opesi numéro na yo soki dérange. Nayebi ke toluka lisusu, tosala lisusu programme, tozwa mpenza temps ya molai, tosala lisusu émission na biso. Neti mikro tona biloko lokwa Mafilo, Mafilo abomi libala ya bozwi, alandi na ye koni ya moto apusu. Mafilo, Mafilo, Mafilo abomi libala ya bozwi, alandi na ye koni ya moto apusu. Mafilo abomi libala, alandi kaka koni ya moto apusu. Donc biloko ezoya po bayemba borake bino. Donc voilà quoi, donc napesi numéro nango eza plus 243 89 222 11 26, plus 243 89 222 11 26. Et napesi mbote na ngai na Océan Dialo, liboso mai, nsima mai, puissance. Napesi mbote na Rosine na Roseline na Roseline, Rosine na Roseline. Napesi mbote na ngai na Akim, chef na biso. Donc napesi mbote na ngai mpe na Xavier Lopez ya Xavier, napesi mbote na ya Pongo Pontiac. Napesi mbote na Yannick Ni ya Rombox, acteur ya film. Napesi mbote lisusu na baspiritas nyonso ya monde partout bazali. Napesi mbote na Mama Lelomi na Japon, bilamba ebele, Mama Louise Vueta, Freddy Fala le boss, Maître Inel Kakakesa. Donc Maître Inel Kakakesa, l'homme fort, Maître Inel Kakakesa, l'homme fort, Maître Serge Mundu, bienvenue, Maître Bienvenu Faso, Maître Serge Mundu, Maître Papi Mouemba, Maître Papi Mouemba. Donc merci beaucoup. Merci beaucoup Tchelele, merci beaucoup na ba internautes nyonso tout bolingaka maman chérie de la presse congolaise. Merci à Bella Dinganga, la patronne, pour la confiance. Merci aussi à toi Michael Adassa Airways, Daddy Bénédicte Lemazola, prophète Christian Lema Cohen Saint-Père. Un grand merci à toi Tantine Lisette Lema, Janine Kalanga Betou Mandoi, la maman de Didras, Nadège Betou Ngeleka, papa Honoré Ngeleka. De gros bisous à vous, Chango, Sophie Congo. Un grand merci à toi, Balobi, la grâce, grâce, grâce Lundaya. De gros bisous à toi, à mes enfants chéris, Gloria, Glody et Grâce, ainsi que à Denis Mwanda-Mfugu. Un grand merci à bato nyonso tout. Beau aimer, beau partager, beau commenter, surtout et que ça la bien. Quant à moi, je vous dis au revoir, tout à la prochaine numéro. Bye bye. Mafilo abomi libala ya bozwi, alandi nekoni ya moto apusu e. Mafilo, mafilo, mafilo atiki mituka na bamapangu, alandi ne kaka koni ya moto apusu e.